Leteli kolo Kristo maboko makasi. Tozokutana lisusu te. Biso tokutani na bango na kati ya semaine. Mosu ayeka lelo. Amen. Kola pambola fanda moke. Église ezalaka école oyo moto azoya koyekola ndenge mopasali. Makambo bazokonseye bandeko bamama de façon que na église va se couvrir. Eza makambo oyo nzamba te na Bible. Amen. Baza komilobela te. Bazoloba makambo eza na Bible. No mon église et adopté même position que mutu nyonso azoya aza na fula te aza mama église ebombeli na fula ko pesa yo. Bongo yo osomba fula te. Ozala mosambeli ya bibina binate donc elenga bibina bina. Ozo bina, mozo zanga mayele ko biniso bien. Makambo nzambe bayekola bayebaka. Azo peso ndakisa ya kombo église. Kombo église bazolo ba vient et voit. OK? Sani bazo benga batu. Basani. Baya komona nani? Après ça, lokola mona na raté. Ba omone pa banani. Bana biso ha. Mutalobaki bochewa eza Yesu. Bango ba ebisie yaka kolo sanini omona. Sadi bazo benga kola ya omona pesa batie Lazare. Lazare ezande biso. Kolo fa ya kotala. Siko soki kolo ya tala yo. Abomona zo sala malamu. Église eza habitude. Église eza respect ya ko se conformer na onza malingi. Ko bazo benga Yesu ya kotala place batie Lazare. Soki ko bito benga Yesu lelo ya kotala yo. Est-ce qu'on a voulu entendre? Dans autres na vient voir. Ce qui va lobby to benga polo aya kotala yo. Est-ce qu'on a voulu entendre? Comment les gars ne bolati ba bijou wana? Eza nzambe mo bimba bolati. Nzambe mo bimba. So iyo za nzambe mo so zo nzambe ya kotala ko. Yo zana nzambe na yo. Tozolo ba de la malédiction à la bénédiction. Yo zana ba nzambe no zolata. Siko nzamba wa otalo pona ni. Nzamba wa otalo te. Omoni na bafula. Na biloko na zolo ba na tongwa. Il faut na loba. Boko zala kite na kata semaine. Ba zolo ba faute nyonso zo sama na église. Nzamba zo tanga na mutu a pasteur. Na mutu a pasteur na bino Josué. Que son besoin na foulard te yepe amemi lisumu po ye mutaza sansa ko yebisa bino ke bolata c'est qu'il est fautif faute ezana ya ye po ye mutakola tsabina zona tsate sungani kwa na lingi pe bino mingi fona lobati so ya loba boloka kate papa musupa ya saili azoloba na semaine oyela foulard to kokota na mateya na ngate ezanga mna oteya nzamba telemi awate ngamutu na ote ngalo kwanza baza kati na ngata okokota na mateya na ngate kana porte suka libanga ozala ba bijou na yo okota te azola sabina ba pro moni ba bazam eza ba krite ko ganga te eza kota na liduso nzamba zali principe soko sala di principe pour réussir vous savez le principe pour réussir ngapona lobela bino na bata bina ko finiki nga na kubanga tena oloba siko kati nga mateya lelo na yelisute okati nde nzambe kana tena nzambe nanga
O makambo nazolo bangala zokoti selon nzambe. O mwana makabaza. Okoza la teti, oza impoli na famille. Ah, ozo sala teti contre ngate. Ozo sala teti impolitesse contre nzambe. Quand on a zola kisayo, quand on sozo kanisa, nasa komi lobela. Te na oba ngate, nazo lobela ya nzambe. Siko kamo yo ozo bude ango, ozo bude ngate, ozo bude nzambe. Bana nzambe, balata kama bijute. Bana ya basi balataka foulard na présence nzambe yeba ke nengo zolataka ba bishino pamba na ko banana bandolo bolo ngora pete ola sabena ke nzambe ko sateti yeba ke olati nzambe mususu likolo na yo moi banana bandolo yo zo sala o comprendre moi pa le bina lo ba ki ga a na lo ga beto ye bina bandolo ba pe a ola sakata teti na o to sauter d'autant verset Genèse chapitre 35 Pasteur Azate, Azao Misali na Makam, Totelemi, Eza verset libos. Genèse chapitre 35e. Papa, où ça va? Lecture. Ça va. Il y en a? Ok. La question Moussala Koubanda Lelo. Utanga, c'est que Zanga Kilt. Zamba Kolanda yo. Amen. Genèse 35. La question Moussala Wana na kati église. Ngaso na ina mando Lukayo. Papa nani? Ok. Ah! Abota Yesu. Watu musuma mungu basabuli local. Genèse 35 Papa Joseph. Premier verset tozo kita. Malembe. Na yebisa bino lomo. Hein? Na lingi na mingi. Na mutema bo papa. Soko comprendre ngato sentir na dur. Na zande na principe. Comme mutu na nzambe fa transmettre nzambe. Comme mutu transmettre nzambe bato wana faut pas kuta na contact ya miracle wana oyi azola kisabango faut pas kota na ba principe. Genèse 35 toke lelo peno yebake eza nzambe toke. Nous lisons Genèse 35 au nom de Jésus-Christ. Amen. Dieu dit à Jacob. Nzamba zoyebisa Jacob boyi. Lève-toi, monte à Bethel. Telema matasi koyo na vient une fois na église. Et demeure là. Zala umela wanda na 80 jours. Il dressera un autel au Dieu qui t'a paru. Oko telemise tumbelo. Oyokili kamba hotel. Oyokili kamba hotel. Nzambe mkazo senga ye atelemisa hotel pour permettre bokutana. Alléluia. Biso pe to dresse hotel na biso place to yoko sambe. L'hôtel n'a pas de campagne. L'hôtel peut être physique et l'hôtel peut être spirituel. C'est là, Papa Joseph. C'est là donc il n'est pas mon adresse à vous. L'hôtel peut être physique, l'hôtel peut être spirituel. Comment? Zamba Zotina Joseph a dressé l'hôtel. À Osamabaya, à Télémismo Mesa, c'est ça l'hôtel Oazosal. Place où nous sommes au Baeli, Bazuma Banga, Basansi 12 pierres, à Télémismo Hôtel. Maintenant spirituel c'est comment? Ndenge na disposer mutema na ngai pona sambela na dresser hôtel. Ndenge na dresser hôtel, il faut likolo hôtel nanga et tumbelo ezala. Et sacrifice ezala. Ndo moni tango adorer ao. Toko iko adorer te sans pour autant de sacrifice. Ndo moni balakisi bino ki après ko guma manios to sali zosko likabono yo hôtel Sanzambe que na guma melio nde mutu na mutayi apesi offrande soko opesi yango bien et que pambolo makasi nzamba kozwa esika na lobi wa il comprend que ngande nyonso mpona ye ao pambolo makasi soko nzamba azosisa Jacob yaka na Bethel telemisa etumbelo mpo osambela tokutana na yo. Lorsque tu fouillais Esaïe ton frère et demeures-y là, tu dresseras un autel au Dieu qui t'a paru. Lorsque tu fouillais Esaïe ton frère, Jacob dit à sa maison et à tous ceux qui étaient avec lui. 2000 francs.
Jacob a yebisi, pasteur Joshua a yebisi, viens et vois mon bimba. Vous êtes sa maison. Amen. Boza église a boza ndako na ye. Ndenga pela temi papa na bino boza yanga. Boza bana nanga. So nazo yebisa bana nanga pour la rencontre na Nzambe. Azolo bani. Jacob dit à toute sa maison. OK? Ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de Oscar ayo combattre biso. Bandela. Jacob dit à sa maison et à tous ceux qui étaient avec lui, ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous. Enlevez. Ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous. Et enlevez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous. Malé. Jacob a yebisi batwana nyonso basanini balongola banzamba bapaya oyo eza na kati na bino. Mpona nini? Purifiez-vous. Bomipetola. Ah, c'est que banzamba bango nyonso ekomisi bango mbindo. Oui ou non? Sikoyo mosali na nzambe azoba nini? Bomibulisa ti. Ntango olongoli omikotisi na position ya nzambe. Soki oluki ose purifie. Omibulisa. Bongo te. Bosiliki bona biso bino bolongola mama manzanza wana. On a bolongola mama manzanza wana. Te papa. Osoma no 1000 fois. Ozosunga bona 1000 fois. Ezobebisa nzoto lo mbavino mobimba pona 1000 fois. Tena développer na bien. Eza comme $100. Yo cha $100 na toino. Makambo sala biso ana ndozo souffrir awa yo peso fandi yo cha $100 na toino. Eza 1000 francs na bandela 1000 francs. On va nous faire eza 1000 francs il est qui 10 000 francs. Il est chawan. Ôtez les dieux étrangers qui sont au milieu de vous, purifiez-vous. OK? Échangez des vêtements. Échangez des vêtements. Vêtements spirituellement et autres dans la révélation des autres ça misala. Et puis aux autres bien. Pour changer, hein? Pour changer peu côté on a. Qu'est-ce que papa Joseph? Nous nous lèverons et nous monterons à Bethel. Là, je dresserai un autel au Dieu qui m'a exaucé dans le jour de ma détresse. Tokotelema, tokokende na Bethel. Bisikana na kotelema setumbelo. Pona Nzambe oya yanola kinga na tango na bapasi nanga. Et qui a été avec moi pendant le voyage que j'ai fait. Nzambe azalaki nanga na tango nyonso nasalaki mobembo. Ils donnèrent à Jacob tous les dieux étrangers qui étaient entre leurs mains. Bazui pe bango o batosaka ya vient envoi wana. Lokola bandimi bandotosa balongoli banzambe nyonso bapaya ezalaki kati na bango bapesi panganga nzambe. Et les anneaux qui étaient à leurs oreilles. Naoki bien te papa Joseph loba motangala. Koteka otangia sukana balbini. Et les anneaux qui étaient à leurs oreilles. Anneau eza biloko matoi. Là na koyoka mo bien te. Maman, o limbolaka bien. Oko ça aïe aïe aïe. Maman Chiboyo oko ça babi et les anneaux qui étaient à leurs oreilles. Limbola ngoko machibo. Balongo na biloko matoi o ezalaki kasi na balongoli bapesi pa Jacob. Quand bazu bapesi yango pa Jacob, papa Joseph balobi suni. Ils donnèrent à Jacob tous les dieux étrangers qui étaient entre leurs mains. Oyo yango keza nzamba bapaya. Bato basasuko na Yesu bango bakoki kozala nzamba bapaya wana na kati na bango te. Bapesi yango nyonso pa Jacob. Donc qu'est-ce qu'on continue? Jacob les enfouit sous les térébinths. A changé français, facilité bas. Jacob les enterra. Jacob les enterra sous Jacob azwi yango akundi biloko wana nyonso atimboli libulu na sanzete moko wana. Azwi akundi biloko wana nyonso wo. Bakena ngo akundi yango babwaki balongoli. Tanga akundi babwaki balongoli. Mutu ayeba mamanzabe fa comprendre loko ni elandi na sima tanga. Sous les térébinths. Déjà na lobi yango papa Joseph. Qui est au fait. Toke na lobi yango déjà.
Ensuite, il partit. Après action wana babandi kokende. La terreur de Dieu se répandit sur la ville qui les entourait. Et l'on tango basali action wana basilisi babandi kokende, Nzambe akitisi bobangi na ye na Rwanda na Uganda. Batu nyonso babundisaka este wana babundisaka este te Congo te mbala moko tango este bakompane balongola mabe, Nzambe akiteli ba Rwandais, akiteli ba Ugandais, bayoki kaka kati na bango moko bobangi moko ye. Tobundisa so desete omona boye basi base préparer baya obeta biso pam totika na biso akitisi bobangi na banguna Satan oya okundisa biso oya zotungisa biso. Nzambe mutokele kobangisa bango komekalisho na maachi bote. Amen. Kopusa na isu te po asa mibongisa se sanctifier. La terreur de Dieu s'est répandue dans les villes qui les entouraient. Et l'on est poursuivi puis les fils de Jacob. C'est-à-dire munguna nandi lisu ba Jacob etena bana na ye kwa bundisa lisu bango. So ngana mabe place ni. Okanisi bijou de beso ba. Yo iso bungisa. So ko botami na musisa ya mabe uza mabe ka. Ata muso yo kite. Bote la na bape ba tikas ba boti biso. Ela nakate. So ko bibeli na libomo eza bien te. Obimi da fobo. Okanisi ko sala nini? Eza nini nzanga grasela makam. Soko bote mi place ba kabingambe omoni bo bimi engambe. Soko bote place ba za kabikuse omoni bimi nini mukuse. Oso bimi mukuse. Okasi ndio bono de Jésus to bendi o fungwami. Oye kontaka isa grâce. Na ba bena yo wana na mukuse. Na ba ko sala na yo patron. Na ba ko sala patron. Na ba ko sala ke batu ba ofana babi. Mukolo nani zaka kitokote muso mazani kitokote asa kitokote bazana grâce ni ba azana kitokote na Nzambe chake yeko papa la ye yeko ko tabana moko na mukili na bibi mama ibala na bibi amote na tujeka malibala viens et vois soki Nzambe Yesu koyo tozo longola malédiction Nzambe ye akokuta yo engagement zo sala mabala eza volonté Nzambe. Biloko nozo kumba wana eza volonté Nzambe. Obandaki na Olivier ye mutu abuka kadena oyo zui Gaston François otangi bazali ya 17 pour sino zo salo Nzambe za nakati na makambo zo sala ozui Gisèle yo zali champion obebisa sa kadena ozui Gisèle Marguerite Françoise soko tangi na répertoire de jour 30 filles oyo sakaneli biloko ozo salo Nzambe siko yo za bien et voir là si bazo benga Yesu ya kotala Yesu soka ya kotala kana to sora tongo makambo zo sala eza Nzambe engagement zo sala Nzambe mkapesi yango yeso moso yeso mobalo siko tango kokota kuno bani kolela ngaba sa Joshua meminga viens et vois papa Nzambe ya kotala yo ni kumba na yo zo sala wana komisa le la te luka orientation Nzambe papa na kapona sa omaninga mayelo Nzambe pesi biso soko gérer batu basala malbala ya mapete na église c'est que pour gérer l'église na futur des malamu bano bazobota ba sans promesse Nzambe bano bazobima po bosali engagement mabe sans Nzambe za na kati bango ndele bayo betel so bambonda bango ndele bayo sa bafanti na église po makila ya destiné Nzambe sate ndeli sika Satan azozela so akabatu nyonso na elere ngana na bana tongo kende kata ba relation sana Nzambe mkapesio Nzambe mkayebisa kiwango iyo moko de ko bali makamwana Nzambe solino na nini Nzambe solino na nini avant de ba oyo biso de ko peso comme message Nzambe solino na nini uzokota na nzelo okoko comme esclave mutakola banone leto ko fana na bandu okofana nini na bandu akola banone to ke kasai no uzoya
ozondima bindima na bisiko okokoma mowumbu ti ozala moto wana kufa lobi soki alingi ya mibale alingi ya misatu olingi osilika me ye aza na makila kobala mibale misatu epekisa mipete abala bango kaka soki ozoya konena eglise ozoyolenda parapor kwa yokoka kosipote bango te me asa abalaki omoye kolongo eza te ye pa bali mosusu boza bino nyonso basi na ye jour wana azoyebisa bandeko awo pantalon mwasi ezali ya mobali ezali pantalon mwasi eza couture oyo batongi dame ok na etirete eza mopanzi ya basi chemise homme ya femme ezalaka chemise ya mibali baokananga bloke outi na droite ya mwasi ezouta na gauche komisalela makambo na kote okondima miso naza siko fona sala nini teka wanaokoka réponse teka posomba sikoyo ya sansi na yo Nzambe alobi bato bazosala mabe bongo bazosala abomination c'est-à-dire bazosala mabe koleka lisumu nga comme un pasteur avisé asala mayele fona ti kozala erreur non lokola bapantalon yango elekeli ya basi ezaka mabe na pantalon ndenge satana asaleli nzambe atieke mwasi ase couvrir kolatela mpe eza kose couvrir moi ndeti lelo ose couvrir soki otemisaka bamama misato awa base couvrir ils ont besoin de dessiner ça. Mais ceux qui m'arrêtent sur ma pantalon, à dessiner les autres. Aïe, va se offrir dans son gars, puis tout le monde a filmé nios. Il y a encore le bien l'église n'a pas so to boy. Là, t'as ma pantalon comme il n'est pas na mine. Comment il y a beaucoup de quartier? Quand tu vas la faire ça la rigueur, ah ou beaucoup de ma pantalon té. On va être mon capot silica, à silica. Seulement comme tu veux les ensemble, d'abord bloquer les pouces, en gros de kobangelaka bandimite ke asiliki po tolobi vérité okenda nzambe wa vérité nolobesanga te eza nzambe yo moto osilika obebisa na makambo ndako na yo okomona balokotisa na bapete na bafere na yo okozongela biso kaka na ntango osi okotisi baesheki mpa na yo olaka babiloko na bino na bafete na bino na bapantalon na bino ezala na respect oza na bato bakobika te mpona ela te mpona ela te okobika te okende lona te mpona ela te nakoloba na culture na bino place yo bimeli na village na bino bakoka kotika yo boye na veni beno bimi na quartier ozotama na pantalon bamama mpe batali yo kaka bakolando te bamama wana bakogambelo te mama na bino nani azozwa problème bakofandela veni momba na quartier momba oyo omona na Kinshasa nini minda omoni minda okokosala no makambo kaka ya mabe ndenge okomosala eza na baculture mosusu oyo ezala bonzambe mbala moko olata lisusu okasi ntango olobi te oyebisi nga ozoloba nzambe aza awa oyebisi nge nzambe na bino olata lisusu nabosana eloko omoni kanda miso okangi fulaka na eglise ezali te osaleli nzambe mafiere basuki ebimi pembeni okangi nde nga mpona lobafuna bana okotisi nde suki ebongi mama chibo ebongi ebatami ezali te osaleli mwa nzambe fiere siko pembeni obimisi mokila likolo okangi ebongi nyonso ya mibale bakokanga basuki eza masumu oyebi poka nazoloba boye masumu etikelela paster na bino ndaondimango nga na longwe na ngamo ye moto azondimaka kosala makambo wana etikalela ye nga nasali nini nasali mosala ya mpapa nabimi na mama yo moni monge nabimi na ngamo nga na mibimisi na ngamo papa na bino atika balesa ale bitali ozozala nini esprit ya kolula ti ndako bimisi mwa suki ndenge ediembela mokili wana otie aoya aluli ti te na église eza esika respect eza esika bandeko nazolisa bino makambo nzambe ate oyoki motema nde ezovimbana yebaka eza milimo mabe omonisa ozoswa yo eza milimo mabe nga nazolisa makambo nzambe oyo oyebi te mama wana lelo fulaka nebimise kitoko kitoko makasi
C'est tout bien, maman, on a passé. Papa, il y a une alliance. L'alliance, tu vois, on va l'alliance, on va raconter. On a invité la mariée, on sera du soir battu dans Zéna. Alliance, et ça, la Bible était. Ce qu'on a dit dans Moussara, ni. Non, c'est suyer, quand à la place, on va bijou. Moi, ça, là, tu as bijou, et à la thérapie, comme il y a caté. Nous allons pas la thérapie. 1 Timothée 2, verset 9. Quand on a papa Joseph, on a 1 Timothée 2, 9. Tu as le Nouveau Testament. Tu as Balouka. Tu as 1 Timothée chapitre 2, là ce qui sera Tawan. On a mis notre 3. Timothée 2, 9. Bible Zorobani, Tanga Bilokon, là c'est Zorobani. Nous lisons 1 Timothée 2, 9 au nom de Jésus-Christ. Ah ouais. Je veux que. J'exhorte donc. 1 Timothée 2, 9. Tanga les Colossiens, 2 Timothée, Zonga 1 Timothée. 2, 9. Ok? Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente. Le baron m'a le papa Joseph. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente. Avec pudeur. Avec pudeur et modestie. Ne se parle ni de tresse, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux. Vêtu d'une manière décente, avec respect. Parce que yotam ozola ta caleçon dessiné yobisoto mona ne ozotambola. Et ça pudeur. Et ça respect. Parce que totiki yo pantalon no yo koti na minduki no nyonso wana otambola libiso boyi. Na ba pine no nyonso minene wana otambola libiso papa totala ndenge nzoto ezo dessiné. Na église to boyi. Amen. Soki mobali azotolera biloko wana. Bosala on libanda. Na église to boyi. Nous refusons. Nyonso ezali la racine mauvaise. Souvent tu vas dans la semaine, c'est ça non? La racine est mauvaise. Si vous sortez d'une racine mauvaise, il n'y a pas que vous êtes pour là. Bon, tu n'as pas Kamazambe, tu n'as pas la semaine de bon, mais la racine mauvaise, ça qui est partout. Pas bon à gâter. Si vous autres ne vont pas par rapport à quoi? Tu vas faire dans le mabala. Il va faire le mabala comment? Est-ce que vous comprenez pas ça? La racine mauvaise, la zone de la matière. Moussissa ou Yébéba. Pasteur Babissobo. Romains chapitre 11, verset 16. Quelque part là. Ok, mi. Ok. Acte, accueillir. Romains chapitre Lucas 11. Chapitre 11, verset 16. Matthieu et Bandi. Si vous faites un homme de manière aussi, il faut un homme de film voici l'équipe. Film voici l'équipe. Ok? 11, 16, 1. Or, si les prémices sont saintes, ce qui m'a libosso est sans tout. M'a libosso est sans tout. Et l'ingé kolobani quand on dit prémices, balobi oyo ya BLT, oyo ya BLT balobande musus, on a qui tu m'as dans le bango exacté. Ah, balobi pré. Balobi prémices. C'est-à-dire les années. Prémices c'est ça. Mbuma libosso nyoso mutazozwa. Amen. Obani musala, zamba kesho musala neto soda. Papa bolanda. Ozoto musala libosso, quand bazo futo salaire on va libosso. Abenga ango prémisse. Ayaka bafuti yango nyonso na église epa nzambe. $100 ya liboso bafutinga yango. Deuxième mois ntango bafuto ndo badopesa badini. Obandi oteka mapa na yo ya sika. Ntango ozoza bénéfice ya liboso ya 1 mois oyo bafutaka wana. Ozoza nyonso yo kopesa nzambe. Babengi yango prémisse.
Nzambe akokota na mosala na yo, akokota na makambo na yo, po banda kotombola yo, po banda kobundela yo. Bokuta loko tosala kango te na église. Batu bakipa kango te. Siko bazolinga Nzambe ya na deuxième position kanga azopesa badini. Mais yo so lié prémisse. Ozaki mbonga liboso ko pesa patata na bino. Ozaki mbonga liboso ko pesa mutata ngisa yo. Ozaki mbonga liboso ko pesa batu bayamba ba place ono kitaka na voyage. Dosi mbonga liboso ko pesa bango. On se détruire. Na muto ba lié mbonga na liboso, a se détruire sans le savoir. Ba lié loko sans tout, ba esa kwa na été. C'est tout ce que cela. Allié loko sans tout, ba esa toi na été. Alléluia. Na muto na ndeko exichango ke yakana promise yakana mbongo na liboso salaire na liboso yakana ngo na sepela aussi ozo ko pesa papa na bino non yo moko omi condamné papa pasani ami condamné po eza toi na yete so mutaza na connaissance avec sa papa na ko pesa ngo te po eza toi na yo te photo bana na nzambe donc on a muto asio na Monique Monisco azoba mbongo liboso na mnonso ngo so yo bangi ka poza salaire poza musala bien ndo ndi mboka liboso ozwate mboka liboso ozwate poza mbuma nanga liboso Nzambe nge faso ngo Bible yango même yo kozwa problème panza même mwana na problème panza so ina opesa yo zela ta mbonga mibale mais liboso fana banana na Nzambe ndo zomona Nzambe ko yo longola yo na contrat ya Congo a commission fonctionnaire ya Nations Unies internationale na liste ba tozoko na Congo batie yo bango batie yo comme Sugana au commence ba 5,000 €. Neti je mécanisme ba na 700 €. Mais 700 € comprenez qui ko ba na prémisse Nzambe et ça ini e fongona yo makambo no mati ni mfeza mala na pesa mtu aliambo ba gosoto na banana Nzambe Nzambe nde source na ngai Nzambe nde makambo nyonso na ngai nana ko banana Nzambe Nzambe nanga so ba ko ebocha na musala na problème ezate mais yeba ke lokola oboyi kaka po condition za ki mbonga liboso pe na expliquer ngo na Nzambe liboso comprendre yo boyi yeba ke na yo mtu ko pesa musala obebisi musala okolobelete obanga bazande ko ya mwasi na yo il faut l'accepter par le Dieu. Ngeni ko soto Nzambe liboso yo boyi yeba ke Nzambe o détruire yo po olobe détruire ngati ngana na kotanza Nzambe o détruire yo yo musale ke beba mutu mwa so compare nani a respecta kabatima siko nani pasa pesa prémisse na tombama na mata na zwa na bonga ba faire que liboso nani sa pesa prémisse oso sali ba voyage oso sali ba faire oso pesa na prémisse oso ko pesa te mozo ba mbongo ebele na kaka semaine atane na so ba na tongo nani ya yena 10 000 papa sa ka dime de tout akabelo 10 000 francs olongoli 1000 francs batikela ki yo mwa 30 000 a wenzi usali wenze na yo o bénéficier mwa 5 000 na yo 5 000 etikali ya nani organisé au numéro révisé et tu sais rien oya ka ozo musate ke papa etikali 5 000 botika kanango eza ka passer simple donc on so pesa ki osana oya ka kuto récupérer ce papa mama tungu les zangi mwa boezani quand on travaille na 5 000 etikali ya yoti okoma osala ba dépense na yo so mena mboso maboy mais 5 000 etikali ya yo 500 francs Nzambe okoza na prudence on a ka boloba oyo etikali bénéfice na nga 500 francs na chepe même pour Nzambe soko kangisa ngo boy na semaine jour ko église loko yela ka soka dimanche o respecter biloko wana nyonso okasite Nzambe ko pambola loko yo kanga magana musala depuis lundi ci samedi au pambola loti yo ne zo calculer te ozoe ba ko garder principe te ngezo za la passe soko bazoba we si les prémices sont saintes la masse l'est aussi soki mbuma liboso ya prémices au pamboli yango et suivre Nzambe musala no wana etikali e pambola bilibena ya madame Sani, n'a pas pour le salaire libéral, dont le canal s'est bloqué. Mais faute de connaissances, tu vas y habiter, non, moi, tu vas au salaire. Quand on va dans ma campagne, on va la réparation pour que nous soyons réparés.
Et là, le salaki, le so yibaki nzam, le so liaki tuanzam, faut réparer. Si la prémisse sont saines, la machine est aussi. Et si la racine est saine, les branches les sont bitaf. Soki musise eza malamu, moyeba manga likolo ekola eza te. Soki bafoke ezokola likolo euta wa na musisa. Siko bazoloba verso oyo mpona vie ya Abraham. Eza image ya Abraham. Mpona oloba nini? Lokola Abraham aza mosantu, asala contrat na Nzambe. Automatiquement bayuda nyonso mpe baa basantu babiki. Bakokota lola bakomona Nzambe. Siko ya bayuda malamu eza nini? Koko na bango akutana na Nzambe ya solo. Koko na bango pesa bango Nzambe ya solo. Mais biso tobimeli na banzela nini? Tobimeli na bakoko nini? Tobimeli na bafamille nini? Tobimeli na bato basambela. Ndio tobeka lisolo. Yo mtoko kote église. Papa na kote église. Père na bino, kote église. Asinga kama église. Mama ni ngama mosabe. Mama kutu babenga ndoki na venite. Kwa singa kana ba pasteur. Obosana kama ndako na bino. Yo sona bake yo sona bake église. Ozoka zani. Oba kana osambela pesa dikeko wana. Basala na Nzambeke. Yo ngombe bake na place wana. Bake na église te, na bakutana na église ya solo te. Nde musisa yo bimeli. So batu wana, sina bango nyonso ya mabe, oye pola wana, nde eza makila uso twanango. C'est-à-dire que kuna bango basa ya kopola, biso pe toza nini? Ya kopola. Si ozo mene lelo, euti epa na yo te, euti epa bakoko na biso, euti epa bapere, euti na tribu na biso. Mikolo ozo remarke te tribu moko boye, balingaka mingi masango ya pembe. Oyi masango ya pembe zo pesa kapita. Masanga pembe yo pesa kapita. Oyi nyamuti. Basala kamuna batono te, oyi biti. Oyi biti. Ba loto oyi nyamuti. Siko so kuta tribu wana balingaka na basha mibali. Balingo melango tro. Ba melango eutwa. Musisa na bango basala te bakuti wana. Oyi makango ne. C'est-à-dire, ils ont bien il y a tout moment pas que les robots ont un sentiment. Musiso azana makilo azana ngo. Et où tu pas na yete où tu pas bateau ba boti. Ndia ba transmettre everyone. C'est-à-dire musiso so ka za kopola, ba on yoso ba bote mi bita manga pe likolo ke bima ba kusu. Bo musisa ndia mtezo tindike na ngo vi likolo. C'est-à-dire si azo uta e pa ba boti ndia kiti pa na biso. Siko obimeli na famille. Famille mabale zara. Yabino ni bale za yakato fanget. Ubosani. Yabino ezaka kama senta kabino memba pesa lombonga doti te. Ndio lo bawo. Ozana sio osambela. Mofani ni bana ni. Yaya to fanget. Na dobika ndelo bana tongwa. Ndaku yo fanda babala yo. Soki sio na dobika ozoke ndelifelo. Na fingio. To na conseiller yo po tomboka. Oyo kama kamwalisa ni ebonga. Ofani na ndia na mobile abara yote. Ozopoto zo vivre pe lengelengi. Sozo l'église yeswe Nzambe. Nzamba ko kipeyo, Nzamba ko kipeyo. Tu penses que bandoki bazoli abatu. Na bato ba ko bato bakisi. Bazo vivre to ba vivre. Basala ba ko pesi mato esi mate. Ba ko na bonne so ya ka bloquer si makate ko ba leka ba. Basala ka pas faire ateko de fombo na de sepe mo rebele. Pona nini? Nzamba sa fongola quand même vie à bateau et ça na bongo na mukili de façon que ada sali mabela bengani na ada kei kobo kabota kide a vivre kide bien trompez-vous ko kanisa bon somo na moi vie so tambola bien o ko sana faute muneno oyo ozambinjo babala yote bapesa mbongo te mutako sote onso sani otikanda kwango mama des fois ça capable ka tombo ki abina bandi na Nzambe na soma na position Nzambe omwe mubali wana ba moka tombo ki pe aluki mbonga ya bani bongo te mais soki so kombe la biso boy me ko tala nan musiso bimeli bafanda na babala bango babota facilement basimba bana bastombo na mbongo. Est-ce que batikala likolo to babangana basila valeur mbongo ngoso ngapeli sute. Siko ezongi te lisusu pona ni lisusu bloquer kangiango pozo ngalisulu.
shooté. Même si vous avez aswaki d'accord, amata tombami. Ok. Après bambani à quoi? Quand aswaki amataki, après bambani à quoi? Voilà une maison qui peut shooter. Il serait d'abord. Ce qui va bali bino, après mbala okufa. Moi ça va okufa, après ta musuba benganyo. Suka bozonga kaka na famille. Et donc ça la kato songa kaka sani. Musa ko bozonga dans 5 ans, musa bozonga dans 15, musa bozonga dans 30 ans, après bena 30 ans de mariage après songa kaka sani. Asongi, âge c'est comme nini, 58 ans. Asonga na 7 enfants. Asongi pas père. Ba obimisa locataire moko na studio mbamba po yasani afanda na bana. Ne vie oyo zolingo progresser na dans 30 ans. Maintenant l'obité et fandi katina yoti. On dit comment on a notre prière. On dit comment on a notre prière. Au programme ça on va coller ba célibataire nyos. Boya toko ta jeune prière to banda. 12 heures toko tanaka wana na ndela bino. Mais bato ba ningo mona na to ngaso na pesa programme na pesa ramani. Fanda kana mkumba na yo tutala. Mireko ke sana tutala kaka. Ba chômeur boya toko ta programme to na ndela bino. Le cause chômeur ya ka toko tsona en prière. Papa to ko ngabitumba. Au chômage na ko kozala liembo ko ndel pesaka. Bino ko kosa misala te. Soit tu bosses misala mais kozala ka baboy. Oyebi yango. Hein? Oyebi ba kote. Omona ba tribu wana te. Baza ka baboy. Mais bazo ta bango su baboy pour la nini. Bien mobali yosko so kutale na nzela. Bonjour. Bonjour, boy. L'auberge à la boy na ville. Ako matakolo te bono suba kaka na kiboyi. Siko kozela sombelo super. Hein? Ozela bo futela ndako. Moi des chambres, salon, cuisine, salle de bain. Na boyi. Ba vieux libanais. Ye mutato shona balibanda. Ona ni tribune yo. Omani akoko seka. Mais faut soyeux. Peut-être que vous avez des choses aux tribus, on a des choses de bas. Si vous avez mon père, il y a des choses. Mon père, il y a des tribus, il y a des choses. Il y a des choses qui sont pas bonnes. Attends, mon père, il y a des choses qui sont bonnes. Il faut que la position qui est bonne. Mon père, il y a des choses qui sont bonnes. Mon père, il y a des choses qui sont bonnes. Il y a des choses qui sont bonnes. Si vous voulez s'arrêter, bilingalinga. Je t'aime, hein? Je t'aime. I love you, I love you. On commence, hein? On commence. On va s'arrêter quand? Jour 4, katana et katana. Viens et vois. Yeso ya kotalo. Soka yo kotalo. Akokuta bangajement ne sa bien. Mutoso lo vele mikolo. Zamem ka pesa kyo. Revoir ta décision na yo. Revoir bantela na yo. Osam bindo makasi, osam malédiction moko zo na ndoa famille na bino, okuta na basa bandoki. Omane na zo bawe. Mwana moso zana zandoki. Mwana moso zana zanani azandoki. Nzamba beti sete la tomba pas sauver yo. Ke osonga mo simolo bina no kanzambe, na ndoa ba liete. Nzambo zo lo bani. Umekate ndoki. Zela na peso na bomisela yo. Moi sa destinée azalaka, mobala destinée azalaka. Moi sa vie azalaka, mobala vie azalaka. Mituna ya yo eza numéro vino. Soki numéro sapate za munene okolongola eke simba te. Soki pesa mukie zo seré eke simba te. Libala azalaka mukuwa, zambala ngona pa mobali boka sali mwasi. Naba désir na bango nzoto utaka na force mukuwa. Ndeko mona kake mona lemba oya sa mom akuba kemba eza force on zabatia pa mutu. Ndoko mona osi mubana bongo akobunda na kata semaine mobimba. Mama mama so comprendre. Amundi no semaine mobimba. Alembite. Eza makasi za pas fait ça. Alembite à se droguer te. Nazo sauter ban. Bamiko va comprendre. Amener de côté. Amundi très bien semaine mobimba. Mon Dieu, Moussous, il l'aime. 5 secondes, il te messie. Papa Joseph, non, on va m'appeler. Est-ce qu'il y a une macambo? Sur la zone de 5 secondes, on va faire ça rapport au problème de qualité de l'homme au cynique.
ozosilika ozotomboka papa okoma kati ya balangage okuna baonyokona yo ntango yo ozozela bapusa ta 11e minute 5 secondes nye nalali okovimba okobela bagastrite oyebaki te makambo nzambe asali nango bongo papa okokutana na nani oyo oyebi nani oyo oyo abalaka bakonzi aza balibali mingi oyebiyene okokutana na nani oyo alembaka te okompane te okokutana na nani oyo alembaka te sikoyo azoyebisa yo tobundako obombanga ebitanoke mosala tobunda soki oboni akokende oluka banani oyo sikoyo na tribu na bino baesprit elandaka bino so biloko bongo salami omoni te kokufa mobeso omoni te kokufa malage biloko nyonso nazoloba eza bafacteur favorisant ya malédiction nde na ntongo ya ndeko nazoloba toza na mauvaise racine mosisa mabe maintenant na touché les facteurs favorisants oyo ezofavoriser toujours ma racine ezofavoriser malédiction les facteurs favorisants nazotouché ce matin musisa ya Abraham nde epamboli bango soki musisa eza mabe oyo nani na sepe eza nini eza mabe maintenant ce matin c'est quoi les noms que vous portez nde supaton ya ntongo awa facteur favorisant les noms kombo boyoki te Ecclésiaste chapitre 6. Ecclésiaste chapitre 6e, verset 10. 6, Lucas 10. Les facteurs favorisants. Pesa nzela na malédiction. Vous l'avez dit bien? Vous l'avez dit? Oyo ezopesa nzela ezopesa penza nzela ya koleka na malédiction les facteurs favorisants les noms kombo voilà dit bien toke papa tanga verset 10 Ecclésiaste 6:10 toke ce qui existe a déjà été appelé par son nom oyo eza komona na lelo oyo eza ya komona lelo eza koexiste eloko eza na bomoi lelo libaya ok ndenge libaya eza koexiste boye esi babenga na kombo libaya okomprendre so bazoteya bazoba boye oyo eza komona noyo esi babenga ngo na kombo ndenge ofandi babenga biso bato babengi nyama babengi ngulu babengi ngombe babengi cheval kombo wana tokiti na mboka mosusu okuti kombo wana si babengango ok mais kombo ebandi pa tata adam ye mutu apesi biloko nyonso bakombo sikoyo soki ya nyonso eza koexiste basi babengango na kombo mpona nanga très bien na likambo etali kombo mama landanga bien kolala te protocole tambola na likambo oyo ebengi kombo tokoki kokuta bakondamnation misato na likambo etali kombo 1 kombo ekoki kokondane mutu bakombo bacirconstance mami koma bongo kombo ya circonstance ekoki kokondane bato ekondane village mobimba ekondane peuple mobimba amen kombo ya omo na yo kombo na ye ekoki kokondane yo ekoki mpe kobenir yo tukomi ekoki kokondane yo koma vi na ye nde bazobenga yo ye sadi ozorepresente ye kombo na ye ndenge olati yango ekoki kokondane yo okompane kombo ekoki kokondane bato kombo à partir ya signification mauvaise kombo na bino eza na signification ya mabe eza facteur favorisant ya malédiction kombo na bino eza signification ya mabe ekoki kokondane bino ozokuta mutu kombo na ye mampasi signification mabe amona nini amona pasi moni babiloko nyonso bato mono oyo moni barumo nyonso ndenge makambo esukeli bango
akoye bateke kombo na ye ezolo bani kombo na matumona omona makamo bamaimona nyonso kombo soki eza na signification mabe ezopesa vi wana. C'est-à-dire ce qui existe a déjà été appelé par son nom. N'est pas benga ma passe la ici passe. N'est pas le bongo passe. Il comme mbongo et que ça l'appelle passe. N'est pas benga mbongo passe. Mbongo que ça la passe. Pourquoi? Pour kombo benga ka fi wana na kata moto. Kombo benga ka fi wana na kata nani ya batu. Alléluia. Amen. Comment on va faire ça dans la circonstance? Circonstance songolo. Oye yango surtout batoyo. Ya batilitiro to uti de l'autre chasse pour poli pa pantalon bino pa mamoy. Raso to uti. Si boye yango mwana so botama na cordon, abotami na mutolo elinga baye. Oye pa kombo bana obesa. Bino bana so boye bite. Ba qu'est-ce que kombo par rapport à circonstance ni? Circonstance ya loko yo sainini esingiye bakipe kutu teke moko botande ezaki na nécessaire mais batali tanga botame loko nini singa elingiye baponi kombo bakopesa na balumba kombo te nde kombo yo sana osoka siko malédiction lowa nozo porter kombo ni po yango nde malédiction yango nde libabe ya famille yango nde libabe oyo so kombo ya papa kulu ya camarade ya papa. Genèse 25, 21 à 26. Les noms de circonstances. La bataille la première, donc on va condamner dans 3 formes circonstances au mot, la signification Yamabe, le message. La bataille la circonstance. Genèse 25, 21 à 26. Ok, papa? Isaac implora l'Éternel pour sa femme car elle était stérile. Isaac Moussa Nzamba bandi ko lele pa Nzamba. Nzamba mosi nanga so botate mubali. Bandeko. Umani ko lozo bisabino bibala banate. Ndeko sawo, daye ku Dieu sana mupagano. Ndeko yo sana église. Mosi no za mupagano na sambera ade. Nakosi soka bibobilia alataka bachino yo ikatana chao. Nakosi ikatana chao. Awo, kuise mona na chao. Mupagano. Alataka bajipi tiao. Tant sur le logo faut que les mailles à pembe. Alataka bajipi tiao. Abimi no moti libanda. Ozana paye na yo. Tout comme peut osa mwana mosi. Wana mwa mutino moko boyaza paye. Au moins net de lo match à RDC. Aolaka mwa couper na mopousser a waye garçon wana. A fait basket. Wasu boki ne boy. Wana mwana bisa vient voir. Siko nzambe loko nzambe ko lokosoka ya otala ko ba vivien yo voir. Nzambe ba na ndoka boti na match. Ahora ndoka talaka. Nzambe wapi? Yesu. Baboti na ekutu, babosa na ye na église, atikana na église. Bango bazongi ti mboka na bango 3 jours. Ba osutuka Yesu asawa. Ndenza boto kana ye. Okabona na ye kala. Kala na zo sabino. Siko bazoloba Isaac implora. Isaac akeko lele pa Nzambe pona mwasi na ye. Papa, maman. Tout cela bien. Ozo bunda bunda obotati. Mbana na yima mbosanga. Boyokite. Mbana na yima mbosanga. Alinga kango, akipa kango, tolo basiko boy. Faut pas esalemi AVC salio. Ausumona ni. Akote lo prière. Boza bomoko kaka tanga yaka bo coucher. Siko akote lo pe prière pa luka Nzambe. Mosi na ngai AVC sila. Akokango koli. Azongi celui ba famille na bino. Bon kana solution mwana bino. Ayaka otala kayo par hasard. So ba bandela lobi na ko supporter comme on avait fait. Pas s'échapper. Papa, moi c'est un gars, papa. Moi je vais te donner un kabotika. Na ko otala gelisete. So na tani oto na kina na obela makasi. Moi za na yeka na tinda kabino mbongo.
Il a zo vivre na Karim, à comment vivre na. Parce que Isaac implora l'Éternel pour qui? Pour sa femme. Papa. Rebecca, comment elle est là-bas? Au Canada, nous avons pour missionner Foma. Rebecca, tu as raisonné. Nous sommes fâchés. On va bien nous dire au bois que nous avons pas fait ça à moi dans Zambie. Rebecca, comment elle est là? Pensa pour nous yoke, n'a pas moi nous laisser mater oui. Abado le la kenza ba fungulo misala. Ya zo zela ka opesa yelo kwa sengani. Isaac implora l'Éternel pour qui? Pour sa femme. Neli bana solo ya bo bandolo banzambe mo sinanga fabota. Nzambe. Si nzamba sala kate asali tanga papa Joseph. Montagne la Bible église na biso vient voir. Et l'Éternel l'exauça. Nzamba yo ki prière mobile. Nzambe pa koyoka prière à moi si. Papa moni chômage non. Moi sinon le bela comme trop à lobaka trop. Et so modirio c'est comme modirio. Hein papa? Azoro ba maloba ya mabetro et so modirio. Mais quand on t'a dit à Samuel pour moi sinon nzamba yo ka tesa ni ayoki à répondre moi sinon ça ni azumukumba kanga papa Joseph. Rebecca, sa femme, devient enceinte. Les enfants se heurtaient dans son sein. Et elle dit, s'il en est ainsi, pourquoi suis-je enceinte? Aïe va capter ces éminents zaraga et Rebecca peut parler de ça sari alors c'est à couti bébé ça m'a dit pour mon aïe réaction zoto ali nous on te maintenant les nasoa ndeboy mais pourquoi na c'est Isaki inutile pas si ndeboy souvent si ndeboy alors bien qui me le pas ensemble siko aïe besani tant papa Joseph elle alla consulter l'Éternel. Bato yo basawa makambo esimbate na bako consulter Zambete. Nanobi, baza awa, nena bimanelo, aketi awya dimanche, quand on se dit dimanche. Nanobi, elle a consulté, dans le moment où elle a accueilli pour que le kotu na prophétie panzam. Baye bisayi nzambe makambo esargezani. Nani awa sakata makanisika ya oluka kota prophétie. Wayeba nzambe, osolo bani. Danger ko za wapi. Liboso ngeza ndengeni. N'ayeba te pona orienter ma prière na sens wana zéro asuka mso mkine ngene elle a consulté l'Éternel et l'Éternel lui dit quand on va kotuna nzambe alobaka soki papa yeko tuna ye nzambe pasa nini afandi na ye quand on va kotuna nzambe likambo nini nzambe alobi. Deux nations sont dans ton ventre. Et deux peuples se sépareront ou sortir de ses entrailles. Un de ces peuples sera plus fort que l'autre. Et le plus grand sera assujetti au Continue. De quoi on a un mot? Ce qu'on y a on est quotidien. Les pas moyen de le faire. Et éviter. Faut y aussi là moi ouais. Et papa n'a ni même le qu'on aussi au PC. N'est quotidien qu'on parle. C'est ça la parole de Dieu. Amen. Allez on va continuer. Amen. Allez on parle. Amen. Allez on parle. Amen. Mon Dieu a reçu un biloko wana. Et ça mon Dieu a koya ko selango. Nzambe na bandela ne papa lobaki tokobota ofandi na ngai so ya kobota yango nde loko wani bali ko produire miracle ya lenga ko domine mukolo mutazono ba biloko ya bandelo eza nzambe c'est-à-dire zo betwa na oyo ekezala likolo ya. Alléluia.
Le jour où elle devait accoucher s'accomplir. Et voici, il y avait 2 jumeaux dans son ventre. Le premier sortit entièrement roux. Quand on dit entièrement roux, continuez à comprendre. Comme un manteau de poil. Entièrement roux comme un manteau de poil. C'est-à-dire, moi, c'est-à-dire, poil est tombé dans le soto. Comment papa? Et on lui donna le nom d'Ésaü. Esaü nikolakisa nini? Mwana bapwali. Muja bapwali. Topesa ko mwana. Yoso totalo bata pwali mo ezate siko topesa ko topesa ko mwana. Nete so yona. Ko sana ngoyo. Lokola bimi bapwali. Basa nini? Bapesi ko mwana. Esaü. Circonstance so esalami wana ya kobotama. Bamoni réaction ba poil na circonstance on a dit ba pesi kombo ya Isaïe. So kombo bozo pesa mutu. Elexi ba poil. Si on a mukila zo zela zwani ba poil. Et que pote belé, il y a des fois kati le ba do pote. Oh, on dit que on a besoin ba place mususu au supportakato za ba poil, oui ou non? Mais il y a Yesu akati lelo. Esaü, pour les billes. Esaü, pour les billes. Esaü, papa les tomates. Esaü, papa les tomates. Et quoi? C'est-à-dire comme dans ma peine, et je vais les valiner, papa les tomates. Les autres. Tellement la télé sur Internet. Na moni ba le moto a ça de plus poilé na mukili. Ba la type mo boy. Papa les dit ah. Donc la nyama. Na le bi papa les tina sa miso wa itonde do baraza kayango na batondeze po kita amona na taba to mona ke mutu nyama te poali ya kosakana te ya takati siko mama chibo kaka yo lo ba na mbai no papa Esaü poali bi kama bado ba papa Esaü poali bi so ba bengi des fois poali bi des fois. Non, tu es ma belle. Là, tu as un gars. Je vais me 3 fois. Pourquoi essayer? Et puis 3 fois. Et battu 3 fois. Tiens. Comment ça? Et ça, on va pas constater quand on. Soit 4 fois, après moi, 3 jours, 4 jours. Comment ça, on met la tête, on a tout. Et ça organise en autres naïfs. Bapesi comme Esaü pour la circonstance wana. Ce qu'on tombe tout là. Bapesi comme Esaü pour la circonstance. Pour les ça les ni bakoma kwa lion akoma kwa nyama c'est dire que ça combo pour na sentiment moi ba combo bo sanisa ba merdi ba biloko aventure combo e kontaka na étoile ya moto Yesu asanza spirituellement na nzoto azawa bongona kobotama comme Emmanuel après ba eko signifier que obenge Jésus. Il ne soit pas combat Yesu, l'icolo, la scène, ma belle, ma bonne, c'est ça, et Fouka. C'est ensuite le nom de Jésus, même la Lola, il se Fouka. C'est que nous sommes azatés. C'est pour dire quoi? Quand vous dites Jésus, pour consommer 15 ans. Mais pourquoi Dieu a veillé sur tout ça? Alors, c'est quand on appelle ça comme mon vote. Donc, quand il s'en va, il y a dit, c'est ce qui va marier quand on a le yégué la Joseph. On peut ça combo est compliqué, moi. On a même moi na combo wana. Quand on benga ye présence songolo sani et on pèse le corona ye. Nous avons fait à bloquer en. Pourquoi so ya so Abraham? Comment on met ça avant? Avec ça Abraham. Sarai, Sarah. Pourquoi so ka so bombisa? Aso bombisa kwa swa fi mususu. Eso fi mususu. Ya bino combo ba pesa bino ya circonstance ni. Kufera bana jour azo simba mwana ya liboso pa lukinganga ne ba opesa kombo songolo na sansa nini na simbi mwana kama na shisa kawa ensuite sorti son frère dont la main tenait le talon kanga mutaba bwana botami balobi mususu ya mibala zo bima mama na libuma mama azo na siko enfermo ko salami loboko na ye
ekangi lokolo ya oyo abimaki liboso. Oyo liboso tanga bimi leki atukaki na libumu lokolo esimbi boye ekangi babi bamibale. Batiko toyaki na ekografi te bamibale. Babendi siko oyo mosusu wana pe. Babendi etanga bimi na ndenge akanga lokolo. Bakuti mena akanga lokolo ko balobi abanda kobunda awelela abima liboso ye sekaza mutu akopozwa bitumba kaka donc ye aza mobotoli alingaka botola komone Jacob elikola sani mutu azokaka na kobunda na kobotola nozomona omeka nyonso ezaka makasi ome Jacob akie partout pozwa il faut botola abaliba yaya tolenes ayibi yango jour alikoba yaya aye botoli akema noko ti abotoli na noko bana abali bana na ye azo ye kobotola lisusu bameme nde azobima azosonga na victoire wana mais kozwa na ye ezalaki ya pasi poso eza pasi azobotola na pasi nde un jour ntango azosonga na bivie ezalaka boye te soki boye na kosuka wapi alongoli bato nyonso abine tika na onga moko na luka nzambe ntango atikali na butu wana nde akutana na nzambe bakundi na ye nzambe bakombo eza su Jacob te kombo ekomi Israel wana nini yango nde ezalaki condamnation mpo na vi na yo mazona ngonga akoza circonstance bobimeli na bacirconstance nini obotama na circonstance nini kombo bapesa oyo elakisaka nini telema likolo eyaki dimanche. Merci papa Joseph, félicitations. Namba peso sumayele makasi ya kotanga. Naza na posa mutu moko atelema na tongo awo ayebisa Nzambe maloba.